Nabiso, mon amboka Mike Mukeba, imbote na yo pe boye bolamu. Mbote mama. Merci pour na kondima ko ya na mituna na biso na yonde to koyeba na kobeta masolo ya investiture ya gouvernement ou ko intervenir bongo lobby na assemblée nationale to ko talaba enjeu autour ya compromis au président de la République azui na ba députés nationaux to ko lobelango awa to ko lobela pe marché ya mon amboka Martin Fayulu na Adolphe Muzito o lobby le kanaki awa mais alaki bongo dispersé na ba agent de l'ordre to koyeba na kobeta lisolongo awa mon amboka insécurité à l'est du pays. Je tiens à rappeler que les députés à Ituri, qui n'a claqué porte à plénière il y a quelques jours, on a exigé solution immédiate. Et le moment qu'on a eu awa ni des stratégies à côté finalement en place pour nous permettre d'être de est et bafanda pena Kenya. Donc on a peu mon amboka au Italie ba assemblée provinciale motune outie pa na moko na ba ibalanda kabiso na chancelier Tchala News ko luka koyeba importance ya ba assemblée provinciale ezanini en quoi ba assemblée provinciale contribue directement na vie ya peuple congolais et puis to kotala pe motion obilo weba kina ko initier busuki na yango wapi eleki kaka bongo to esalami ndenge nini mona mboka Mike Mukebai Lobby Mokonzi Mboka eba kibongo ko sangisa ba député plus de 350 na chapiteau ya cité à Union africaine mais pas ikani ya Fandaka bazu compromis parce que ba tension ezala qui visiblement na kati ya Union sacrée ba bandaki ko boya été ba ko investir au gouvernement anaté to moni était lobby ba yokani motuna yango mona mboka ya biso ko banda ko tambola kaka na ba compromis boye pendant que batu bango moko bazwa engagement ya ko faire basculer au eza majorité na kati ya assemblée. Compromis wana eli mabete inga kozala mabe so bato baki mpona kosenga misolo kosenga bibunga yo moko lobi te bandeko ya Ituri balobi soki botai na makambo bokenge na est te tokosimba likambo ya investiture te wana yali bosenga moko ya malamu kwe koboya yango te yali eleko oyo bato baso babi te mokonzi ya mboka aza na posa te ba député provinciaux nationaux nyonso ya Union sacrée ba pesa maboko bato wana ba ko sa politique ba politicien et ali pe eleko bango pe ba ko pona ko yebisa sala na likambo loko ba sengi likambo pona bolamo ya ba kongomani ba sengi likambo pona bolamo ya mboka to ko mona yango mabete mabende soko bayaki doko ba ko benga ba pétitionnaire soko ba député révolutionnaire ba yeba na kate moto atanga bango soko ba kama moko ayebani te kombo na bango yeba na kate ba bombani na molili ba ko so ba binga uta français chantage wande ali mabe soko lobi na ngai te compromis djwami ali malamo po ali programme ya gouvernement bato mososo ba moyete bo senga na bango ya ba kongomani pa ba ponaki bango ali na kati te ba ko tombola mongongo ali kamba mabete lokola compromis ezali to se pete to kenda liboso mona mboka to meka ko contextualiser malamu mpona solution ndenge ezwami mais est-ce que bato baza ko kende bango ba député tango ba ko kende ko investir au gouvernement ba ko investir parce que baza ko approuver au eza programme d'action ya gouvernement wana to baza ko investir parce que mokonzi mboka sangisa ki bango ba solo kasi mokonzi mboka sangisi bango ba yo kanati ba yo kana likambo ya gouvernement ya programme asangisi bango pona masolani pona programme o balobaki boye botala eyano yango o basengi boye botala eyano yango bayokani na programme ya gouvernement bayokani na likambo mosusu te yango na pesi oyo ndakisa lokola bato baninga batindami ya Ituri na koliki ate ngai nayaki epai masola bango ayaki te mokonzi ya mboka atalisi bango na kati ya programme ya gouvernement ntango mokonzi ya mboka ake kosola na moninga na ye mokonzi ya Kenya habite mampinga ya Kenya baya kosunga biso yali eyano te na pasi oto komonaka bana beni bakokufaka bana Ituri yali eyano lokola biso mampinga nano ekoli makasi te yali soni te kosenga baninga baya kosesa bino na lisi toile ya biso bato na mokili bamboka ebele baninga basesa bango na ntango etumba ata mikili ya Europa ntango baka na etumba na Hitler bakimaka batikaka bamboka na bango ba France ya banoko ba Belgique batikaka mboka na bango bandeko ya mikili ya Amerika bayaka kosunga bango
eyali soni te eyali eloko basalaka na ntango mpasi eyali moninga ye asungi yo lobi tokotonga mampinga na biso mpo te biso moko tozala na bakoki ya kotiesa bokenge na kati ya mboka tia sécurité eyali eyano bapesi bango compromis, c'est un compromis autour du programme. Tozongela o etali coopération na gouvernement ya Kenya na o etali makambo ya mapinga pona koyeba na ko soutenir ba FARDC na biswawa mona mboka Willy Bolio oyo aza moko ya ba députés nationaux ayebi na ko initier pétition pona ko déchoir ko destituer oyo azali mboso kodi alobi yende ifo ba longola alobi birote alobi mboso bango banda ba bandi makambo ya union sacrée ba pesa ka ba opposant susu maloba te mboso aza incompétent mboso aza crédible te a initier pétition pour faire partir et puis surtout qui na conférence de presse on a tout combien de signatures déjà récoltées na nzela oza ko memela alobi 130 signatures motuna yango mona mboka Mike Mokebai visiblement Union Sacrée et yebi na kokoma na près de 400 députés 380 390 etc. wapi ye azui bato wana po bakoma 130 na pétition zomona tete bato mosu na kati ya Union Sacrée peut-être lokolo na kati lokolo libanda yo moko lobi ye azui kama moko na tuku misato soko ozwi bato ya FCC oyo batikali na Kabila basali kama ti engo badepa na biso azwi kaka bato tuku misato ngambo yali te eloko kobangela yali te eloko ndeko wana asali ngai nakopamela yango te nakotelemela yango te eyali na makoki ya motindami atia pétition à quoi ça moto ya monite na ba ko kamba ko sa musa mala mote yali musane ya mutinda ngai na ko mona yango mabete na bisala musana yo kasi tango ko lobate ko bangisa te po bita zui kama moko na tukumisatu loko ya ali moto FCC ali moto FCC FCC yaza ngo baboni azui kama moko ya FCC et pas na biso azui bato boni tukumisatu ngo bate biso to tikena bango pene na boni to tikena bango pene na kama misato na tuku sama 370 ya kobanga réalité po ndenge bato baye wana bango nyonso bali na boyambi lolenge moko te ebele bayaki kaka lokola bana kisaba bakayaki mbonge balandi motema ya ngambo motema mbamoso epai boy so yali tuku misato nda azwi eloko kobanga réalité voilà mon mboka toza kokuba na yo penza tozalaki wana tango ba député ya Ituri ba lobby c'est fini to participer na ba plénière kaka mokolo président de la République akoyeba na retrouver solution urgente sinon to kozala teza na ba investiture to sundoli makambo nyonso ba lobby te o eza koleka kuna mokonzi mboka za ko ignorer yango mon mboka yo moko ti koloba ete mokonzi mboka azui ba asengi soutien bandeko ya Kenya pona ko renforcer. Pourquoi Kenya mon mboka bamboka ezebele angolais yaki awa esali meeting aérien te esenge boyeba ndenge nini makambo etambola kana obabi relation internationale Angola ali na mampinga ya makasi ali babinga kotali français l'une des principales forces régionales sur le plan militaire na SADC soko tangi mikili ya Afrique ya suka Afrique du Sud okotanga Angola o ali na mampinga ya makasi batongi mampinga na bango bali na bapepo bitumba bana biloko ebele biloko kilikili kasi Angola ali mosika na est soko senga Angola kende kuna ekosenga ye mbongo ebele ekosenga ye makoki ebele po epai ya ali te atinda bato bakenda tikuna yali mosika mingi Kenya ali pembeni Kenya ko kokatisa Rwanda ayepa na biso ekosenga mbongo ebele te ekosenga makoki ebele te soko senga Angola likambo liboso yango wana lokola Angola ali mosika pa boye bamboka mosusu oyo tokangami na bango mondelo soko Angola alongo epai boye akete kuna epai na bango bakomwa lokola Angola akomi na posa ya koya kokonza bango kuna po Angola za mosika ekotia bango na kimia soko ali mboka oyo ali pembeni moto ye o ba mesana na ye okinga po na makambo wana mibale yango wana Kenya moto sengela ya po soko tobaki Uganda to tolobi Rwanda to tolobi Burundi bato abeleli babe banguna bango batu batindaka bato baya kobundisa biso so bobi Tanzania bobi pa ya Kabila to dimbogo eza mapinga makasi
o batanga ngote na kombo ya makambo mabe na Congo. Kenya batanga ngote na makambo mabe te Kenya yako sabu ya jibilo ko na biso. Ali pembeni pe ali na mampinga ya makasi. Aina kiteko tambola mwa malamu. Nde juye. Tango sangisi makambo nyonso ya moto sete bajwa Kenya aya. Pe ko banza tete sa makana pete boy. Tango tosoye na Kenya bamboka misusu ya minene pe bakotala soko ya malamu te Kenya aya kwa ko ya boye mboka muso esiliki doko alongwe pa na ya komi pembeni anga toka na kaneta wako bundisa ngai oko mona ango wana soko sangisi makambo nyonso wana mboko ko sunga biso malamu ya Kenya. Eloko nini yango esalaka ete soki batangi kombo ya Rwanda bato ba kande mati bato na motema so batangi Burundi kande mati ba Congolais l'histoire kati na biso na bango po bayaka na mampinga na bango baye kokota baye kozwa bokonzi bavandi na ngambo ya mboka na biso kuna na este ba mampinga na bango basali makambo encore koboma bato okaka babengaka masakre ya tingitingi masakre kilikili kuna bakongomani batika na pota na motema balinga koyoka kombo ba mboka wana te moto ya ye asali bandekono mabe yo ko sepele suso mona ye batika biso pota na motema yango amwe bakongomani balinga koyoka kombo ba mboka wana te. Mwana mboka tozalaki na mwana mboka Nyarugabo Moïse oyo alobi azo réitérer ete identité ya Banyamulenge eza négociable te et puis soki ndenge azomonela bato baza ko indexer bango du doigt soki baningi balakisaki Congo eza soki ndenge nini bango pe bako peuple Nyamulenge bakotelema bakolakisa pe pa na biso ke bango bakoki kopiétiner bango kolanda Nyarugabo te wana ezali kobakisa mafuta likolo ya moto toana posa bato bakitisa mitema ngambo na ngambo epa na biso bakongomani tomela kopo ya mai tokitisa epa epe bandeko na biso Banyamulenge tomela mai pe bamela pe mai bakitisa kopo kotombola mongongo ekosunga biso te koya na kanda ekosunga biso te tango ya koloba wana esika ni Banyamulenge bapona ete ya motinda mina bon bapona ye wapi atika tokoshisa likambo na kimia mokonzi mboka sha lobaki na kozongela ngo lelo te Banyamulenge toana esika kotia bango te bali bakongomani peut-être que zaki erreur koloba bongo et bakisi bango mafuta nani alobi te mokonzi mboka asaki mbeba kasi ndenge tozomona engagement ya mwana mboka Nyarugabo ye moto ali baponaki epai wapi po alobelaka bango bapona ye wapi ye baponi na Uvira te nabi na yo bapona ye te alobelaka Banyamulenge nyonso baponaka epai wapi te babi baponi yo nde kolobela biso mokonzi mboka sa fungolaki nzela alobi te bali bandeko tokovana na bango na mesa tokobongisa likambo wana oki ngai ye comme le quoi nkita na ye comme un fond de commerce na ye politiquement il n'existe pas il n'a plus de discours Banyamulenge tokosolana Banyamulenge tokoyokanaka mokonzi mboka asi afungola nzela tokokoba na nzela wana po natalisaka bato awa te moto akozala makasi ya kozwa Banyamulenge okende bimisa bango na Congo ayali te bao babelelaka wana ba réseaux sociaux boya bobimisa bango kaka kobelaka na ba réseaux sociaux na sina yebisa bango soko michopo na ye ningani yo banzi oyo ozokanisa moto na yango nde kosama to politique ya réalité na sina yebisaka bato te mboka moko ekondima te kozwa Banyamulenge bokende tika bango epa na bango tango bato bazwaka bango kosangisa lokola Banyamulenge na Rwanda bayebaka te Banyamulenge bali mosika na Rwanda Banyamulenge bali na Sud Kivu bali pembeni na Bujumbura bali pembeni na Burundi ba pembeni na Rwanda te bokosi bakongomani botie bango na moto lokola te Banyamulenge balaka na ndelo ya mboka na biso na Rwanda te Banyamulenge bali mosika na Rwanda bauta wapi kasi mama soko bandiko bepai bauta tokosuka te mikolo nyonso bauta pai bauta wapi bao bakoloba lelo te Banyamulenge babotami na mabele na biso okotuna ya uta koko na utaki Rwanda ya botami yao akomi na mibu tukumitano yoko tuna ya uta wapi bino moko bandeko biso wana poto boko bengaka baminde bapesa bino droit de sol obotami wana okomi mwana mboka wana yoko tuna uta Banyamulenge bakoloba lelo bauta paite bauti na mabumo batata na bango na mama bango na mabele ya Congo mwana mboka soko boko zongelaka baso bautaka wana bamosu basi bakufa bakoba bakoko bakenda bao babotami na Congo bakoyebisa bino tobotami awa tokendani wapi na mibeko na biso yebi te so moto abotami na bele na biso azwa nationalité lobi bongo te
yali bongo te oyo abotami awa ekomami bongo te olingo lobaki malgré bandenge mokonzi ya mboka asengi armée kenyani yawa mpona kosunga biso na oyo etali précisement makambo ya banyamulenge kosenga négociation na kimia nalobi na yo mwana etali makambo mandoki te soki ozwi mandoki lelo okoki kobeta bango mandoki bakufi bakoyebisa yo okoboma bato bana mandoki te soko bazwi mandoki esengeli kolonga bango na mandoki loko bazwi mandoki te esengeli kosisa likambo wana na mesa likambo wana tobandi yango banda tozwa bonsomi na biso te lelo esilaka te soki omoni bato basali mibu tuku mita 50 60 basisa likambo te elingo bate bakokanisa yango malamu te esengeli lelo biso molongo ya biso tokomi na bakambi lelo tosisani likambo wana ebanda liboso ya bonsomi na biso avant l'indépendance te lelo elingo batia likambo ya pete te ya likambo ya kobela na réseaux sociaux te okomi na réseaux sociaux olali oloti ndoto yobe okomona ya likambo ya kotia mayele na se na kimia koluka eloko ni ali malamu mpo na biso na bango mpo te kimia ya mpo bato mosusu réseaux sociaux nde koma kosisa makambo nyonso mpo na bango soko asa akomi na réseaux sociaux amoni yango wana nde bokopelisaka moto te tokitisa mpo tofanda toswa bokopelisaka moto yali malamu te mboka Mike Mukebai na Assemblée nationale avant totika finalement sujet wana po tokota na mosusu bayebi na kobongisa ete batia commission moko oyo ekokita na terrain mpona kozwa information koya nango na kati ya hémicycle mpona koyeba na koluka ndenge bakobongisa na niveau na bango baélus nationaux bastratégie mpona koaccompagner gouvernement na procédure to mpe na lutte contre l'insécurité na este ya mboka na biso les mêmes députés ya Ituri baza kokroire na commission wana te balobi déjà le fait que baexclure baoriginaire ya kuna ekoaboutir na eloko te yo oza mpe moko ya badéputé ata oza na niveau provincial mwana mboka Mike Mukebai toyoka basango obemi naku mabunda basalaki bakomission wana me kino lelo toyebi te rapport final ezalaki nini mpona yo le fait ya koexclure badéputé plutôt badéputé ya contré wana mpona yo eza solution en avance to eza efficacité ya stratégie mama eloko nyonso kosala ekopesa be nongonongo okoki koloba te totia bango na kati epesi nongonongo bato mosusu batie mayele babi te lokola bango bazala kuna bako bato bamosusu bali na kati ya bagroupe jamais batia bango te eloko bango bayeki kosala bazela mosala esala so mosala esali malamu te lokola bango bayebi makambo malamu bayeki kotesa te mosala esali mabe koswana swana wana yango moto kopesa biso eyano te mama epesa biso eyano te boki ngai epesa biso eyano te mwana mboka Mike Mukebai gouvernement sauf imprévu ekozala investi mokolo ya lobi mpona yo bamiser sur quoi oyo eza lokola bapriorité fo basala nanu dans un yo moko okoloba yango wawa likambo ya este nabeti maboko nasepeli ndenge mokonzi ya mboka ake koyokana na Uhuru Kenyatta po te mampinga na bango eya kosunga biso ngai moko nasi napesaki makanisi mbaleleki nalobi lokola lelo oyo Uhuru Kenyatta koya kosunga biso bazwa mampinga na biso batinda bango na bamboko yali makasi po bakende koyekola ndenge ya kobunda etumba oyo yali na este po etumba oyo ya este yali lokola bitumba nyonso te yali etumba monguna akobomba na ye abomi azongi eyali eloko moko ya malamu eloko ya liboso eloko ya mibale esengeli te gouvernement asala kobundisa kanyaka mboko soko ekokufa kanyaka eleki mingi kanyaka ezonga nsima ezonga solo nsima so kanyaka ezongi nsima te eloko ya malongo ekotambola na mboka oyo ezali te esengeli te kanyaka ezonga mpenza nsima ya kosakana te ezonga nsima ya solo wana nde mboka oyo etamboli oyo mosu etikali bango moko bayebi mosu etikali bango moko bayebi avant tokota mpe na makambo yango ya kikanyaka wana lobi mwana mboka Martin Fayulu na Adolphe Muzito na nkombo ya Lamuka bayebaki bongo na komanifeste mpona koloba ete pas de Congo sans Beni, sans Ituri, sans Nord et Sud Kivu lobi
avant de manifester, le gouverneur a dit que la marche est autorisée, mais quand même, il a manifester. Soit au but en 2019, mon ambo comme nous dit, ça qui déclaration à TV5 à qui était créer des circonstances pour promouvoir l'insécurité. Namboka, nous avons manifester pour nous sécurité. Est-ce que c'est paradoxal? Oui, on retourne dans le cas de Mozito. Nous allons qui m'ont so mozuta a tout année libaku na monoko na ngai te moto na koya koya kende otuna ye lobo baki boye lelo bongo liboye wana ngai te ngai eloko na sepelite ndenge bapekisi bango kotamba wana sepelite yali malamu te tobite to ali bokonja union sacrée esengeli te to banosa makambo mosusu tozali kotemeanele kwa kabila soko fala na posa kotamba botika ya tambola totikani ya tambola wana na sepeli na ngwata mokete non tango totambola corona yalaka tango makambo rosa malonde yalaka totambola corona yalaka idepesa tambolaka biso totambolaka na tango makambo ya rosa malonde totambolaka ti non yali malamu te wana esalika pasi ya motema yali malamu te tokobunda mpo kongo ezala kongo ya mibeko eyai te ya kopona bango batamboli bango bapimeli bango non wana yali malamu te malamu te batikani bango batambola batikani bango nakosenga mpenza mokonzi ya mboka mbalasi batikani bango batambola yali bamdingisa mobeko likonzi epesi botikani bango batambola likambo ya korona te awa kuna awa na cinquantenaire kila awa to ayenga kendo tande bato basangani na cinquantenaire matanga ekosama moko ekokende kuna na hôtel de ville kende otade wana corona yali te non olingo ke bakambo mokonzi mboka bandai kotele me atango azaki opposant ye mo pa komi ko eyali malamu te na yebiso eyali malamu te totikani Fayulu atambola totikani ye atambola sikeko lakisa lokwa toko bangai sikeko lakisa lokwa monene koleka botika ye totikani ye atambola bakongomani bakokata likambo oyo na mapononi totikani ye atambola na leli na sengi batikani ye oyo alimba liboso tete bapekisa kotambola na baba eyali malamu te batika ye azwa bato na ye batambola nde bakolinga mama oyoki ngai voilà le message eleki yokoza moko na kati ya baya union sacrée wana oza kodénonce boye message eleki ekomi epa na baye baza kolanda biso mona mboka ya Mike Mukeba Willy Bakonga bayebi na kokanga ye na Brazzaville na maleti ya mbongo 2 millions mobimba na kati ya maleti ya lobi ete eza mbongo ya Sévigné oyo eza baekole na ye ça n'a rien à voir na makambo oyo baza kosoupçonne ye lokola na kati ya détournement mona mboka projet à gratuité, c'est quoi si bilan il fallait 4 milliards pour gratuité sur toute l'étendue et à territoire national. Le Bakangi DG directeur ya Sekopé na kati ya Makala. Ministre wa bandaki ko signé banani arrêté ministériel pour autoriser le fonctionnement ya bekol wana eza Willy Bakonga. Ba bengi pesa biso ba information akei ba isi ya kali so habité botike na mikolo boye na kati ya mikolo wa to sutuka akomi na Brazzaville azako se reprocher na eloko. Mama yo moto ebisinga nganga ebite olobite Willy Bakonga bi emisolo ya Sévigné. Misolo ya Sévigné abomba kandako. Epekisami kobomba mbongo ebele na banki na ndako mobeko ebite mbongo ebele tia yango na banki pe ali mbongo na ete eli ya betelo école betelo wana bali na ndenge basalelaka bolenge bene ya misolo bakenda nde kotikela yango na ndako na ye epekisami eloko wana babengi yango na kuta ya diferencier thésaurisation kozwa mbongo ebele $50,000, $100,000, $1 million kobomba na ndako akwai soko abita eli ya Sévigné akwai po abombaki yango na ndako lolengeni po ali mbongo po esa mosala po ali mbongo po te futa balakisi esomba bon apembe ya kokoma ekomi nyonso maboko na ndeni akwai so alobi bongo ya liboso ya mibale sika bake kozwa na mbongo yango libanda mboka akokenda ngwapi ya misato akatisi ya ali ntoma ya mboka ministre wapi mokanda bapesaki ye ndingisa tabi mamboka wapi mokanda o bapesaki ye
mama sa kwei tikani yake na samba yango ndene sika na tolinto yeba est-ce que tozaka kana DG tozaka kana ane ba ko pesa sango pana ba mikonzi ndenge mutu akoki kokatisa babi akati na bwato na niveau mama elimo apasi yango na makambo nyonso tokobunda nano mpenza tolongi bokenge ya mboka te akati na bwato na butu bato bakokatisaka na bwato oyebi mboka so eza na misolo te bokenge mpe kozala makasi te mpo bokenge esalamaka na nzela ya misolo sengeli mbongo ebele oyo esalami wana eloko tokoka pasi kasi esengeli kobongisa yango. RFI a commis article à l'objet bakongaza na double nationalité, notamment américaine. Ça reste vraiment à vérifier pour visiblement y banaka nangote. Ce qui est salami bongo était à la nationalité américaine, est-ce que vous avez facile à extrader ah? Bati bazongisi ete na zongide. Toyoka ki banu. Bazongisa ki elobi nako. Loko nokete bazongisi. Mama ayibi mbongo ya Congo. Mikili Amerika okota makambo wana te. Ayibi mbongo ya Congo, ali mbongo ya Congo bakosabisa kokota makambo wana te. Okigai? Ayibi mbongo ya Congo. Mikili Amerika ekota makambo wana te, mbongo ya Congo akosamba nde awa. Bakokanga ye awa akosamba awa. Soki esengete bakanga biloko na ye po bazongisa mbongo wana bakokanga biloko na ye. Akosamba nde awa ayibi mbongo ya Congo ya mbongo ya Amerika te. Awa toko bango mosusu ye yo tibako ngotea na banque centrale. Oyo Noel Chan. Aza américain tolumisi mikanda ya passeport na ye bato bako yoka te ye wana mosusu te tanga okoma wana sa potopoto akimi ake awa na batie te toko bate Noël tene américain bato bako yoka te il a la nationalité américaine il a la nationalité ngai mo na bimisa passeport na ye ya mikili Amerika. Ah bon? Wa toko bango bato bako yoka yango Félix ayoki yango te toko yebisa ete moto wana ali américain. Il a la nationalité américaine. Asa atika yango mokoni. Ata atiki yango mokoni azonga une nationalité congolaise. Mosusu ye wana te. Non Etienne. Il est américain de nationalité. Mais lobi pe na kata masolo ya mokonzi mboka na ba député ba baki na ko aborder sujet wana ya double nationalité. Mokonzi mboka za ko senga ete to arriver na point où ba tout même ba zui nationalité extérieure ba na. Nano to commune yango te. Nano to commune yango te. Okinga wana lobi toyeba kokoma wana lelo na tokomi na yango te lokwa Noël Tiani ali na nationalité américaine pona yo bacha ekuna te mobeko ya mboka moto epekisi tongai nana za moto lokuta po azali candidat président de la République tango ay candidat président de la République abombaki nationalité américaine moto lokuta boyebo te esika misolo akelo boma mboka te bato fesa yango tia na bokonzi ya boyenge ya misolo akoboma mboka amoto lokuta amoto lokuta ye wana tobeleli yango liboso te batia ye tobeleli yango siko lelo okinga tobeleli yango mongo makasi mais ye kaka Noël Tiani autaki koloba ete aza ko proposer ete fonction ya président ya république ezala na tuni yo na bina yo kende ko tuna ye sikaza na nationalité américaine mobeko ya Congo ebiso na nationalité américaine obungisi nationalité congolaise sikaye koluka libonga pause na Congo lolenge nini po ala isu na nationalité congolaise te akomaka candidat président de la République ndenge nini ye moko moto liboso ya lokuta comment il est devenu candidat la loi congolaise d'interdit akomaka candidat boni na nationalité américaine ana mwana na ya botamawa Nicolas mwana moke sika kokisi mibu misato mba mosu mine mitano mwana wana botami awa ali nano bébé bamemi l'ambassade des États-Unis bapesi nationalité américaine akombo tata na ye mwana na ye Nicolas aya koyangana il faut asala droit de réponse pour ya kolinga te asa droit de réponse yo kenda nani na kati ya sito ya Gauthier essaye na bakombo nango nini site Netic News kende beta na kati komona passeport ya nani ya Noël Tiani beta komona passeport na ya kosa droit de réponse eza ko ba monoko to yali ya oyo mokande yali kende na Netic News benga ata bato Netic News bakopesa o passeport na ye soko zali ya lokuta joa numéro ya passeport na ye tinda yango epa bato miki Amerika po ba biso soko passeport za lokuta to ya solo akopesa droit de réponse ya likambo ya sali oyo akopesa to sali te
bien bapanzi sango nde bokende okundola passeport na eza na Netike News mikolo uti oleka bakundolaka yo omoni yango te bauti okundola yango so babimisi yango omonaki yango te na ya ye na ya mwana na ye bato baoloba peut-être que ozo défendre Moïse Katumbi ozo défendre bato ye ebongo soko na bundeli mokonzi ya mabe te wapi ngambo toalaka na mboka awa tomoni bato oyo bazwaka nzela ya kokenda na candidature na président de la République ntango ekomi ya Katumbi ekomi ngambo wana toloba te soki olobi mabe bato balingi ozala be na makanisi nde mona bango ezalaka te toye na démocratie botika ngai na makanisi na ndenge na ngai kandenge ozoclarifie ake soki okei soki na netike wana tokomona makambo ya passeport ya nadebisi yo Netike News eske soki bakei bakomona mpe ya Katumbi bongo mpo duti wana esi na bato nalobi na yo boye Katumbi akosi bino na likambo nini te bakona kotuna mama akosi na likambo nini soki tata na ye ali kongomani te Katumbi asala tata na ye kongomani aloba yango akosi na likambo nini bato nde bakolinga balongola ye na maponono ye tata wana Noel Tchani ye akosi te ali kongomani akasu kongomani te Katumbi akosi bino akosi te mama Katumbi aza zambien aza congolais te mama nabi na yo oyo mama Katumbi nga nayebi yango te bao bakoloba yango baya na mikanda na ye ngai navandi awa na banoko na ngai bayali to ya Braza Congo banoko na ngai engo bate ngai nakoyi moto ya Congo Braza banoko na ngai bana nkasi na ngai ndeko na ngai mwasi abali kuna soko lela wa ndeko na ngai akomi ministre ya Congo Braza bato abi ta ndeko na akomi a droit nationalité ya mobali na ye na Congo Brazzaville ta mokeba ndeko na akomi ministre na Congo Brazzaville kakongomani te kakongomani te bato bakosangisa biloko bakosangisa ekomi sangisa bokolo bango na monoko ngai nayebisi bino ya Noel Tchani yango wana oyo ayebi ya mama ya Moïse Katumbi aye abimisi yango soko yali lolenge wana nakobundela yango te tokotika yango bakoloba yango na monoko baya na mokanda poso ayi zambienne engo baboni epai ya botama mikanda yali baya na yango soki obi tofunga parenthèse moke Moïse Katumbi ye wana auti korestructure parti na ye basafu na Francis Kalombo baza nome na kati kuna mwana mboka pourquoi kaka na période oyo ya baturbulence ebele na kati ya union sacrée te kotia bakambi na kati ya ensemble yali na likambo na union sacrée te esengeli kotia yango banda kala kasi etumba otwalaki nango mpona kozongisa Kabila nsima nde otwaki biso ngonga baye kosala yango lelo eyali na likambo moko na union sacrée te wana yali lingomba ensemble tokosala makambo na biso na ngonga oyo biso tosepeli oyo bakambi ya lingomba na biso bamoni ete sika tokoki kosala yango basali yango tokosala yango te mpo na bato tokosala yango te mpo na kosepelisa songolo to baka te tosali yango sikoyo mpo ngonga sikoyo nde epelemi oyebi te esengeli ete ensemble esala sorti officielle nango etumba oyo ya union sacrée ezwi biso ngonga ebele tokoki kosala yango te tokosala yango wana ya makambo ya lingomba na biso etali union sacrée te lingomba na lingomba eyali na bonsomi na yango na kati ya union sacrée. Voilà mon mboka avant de continuer na sujet mosusu tozonga moke na makambo ya Willy Bakonga wana makambo za koleka ba millions et traversa kaka ba poche ya bato pendant ce temps il y a des projets le quoi Bukanga Lonzo ba uti ko bimisa ba masangu na ba loso ya sika mais il faut ba kena on a ba site où ya vente mbongo ezate selon madame Dadi Bidia Fou ya za DG ya réserve stratégique où ya za chargé na makambo wana mon mboka finalement masangu ngo ba bimisi ya liboni bisi masango batika biso 600 tonnes yango ande kotia biso makelele boy akoluka nde kokende wana mais bon on est juste bien ba poche ba mais bon pour na congolais ezalité projet ya ba congolais bon ezate mais so ezako yiba ezokende na mena tout na ndeboye assemblée nationale bazana pe pona ko contrôler ba fonctionnement ya ba institution et autres et ça les makate pona ba sala ka eloko te goy goy soko koluka ba député nationaux ko nukuta bango ba vendre pas ba ministre mosala bango tongo pokwa ba député nationaux ako sa sinjela misabula matali ndeni ye moko mikono sazaka na antichambre ministre mosala ba député nationaux yango wana IGF
alingeti alakisi te assemblée nationale esaka nango mosala te mpe bakoyoka soni te bakoyoka soni te wana igf atalisi bango soni mpe basaka eloko te libungu tulu bango baali bana lokola bana bitindi ya baministre mikolo nyonso soko azangi abengi ministre akokontrole ministre boni akokontrole bango kuna bakoma na bacope soki amoni esika bato bakozwa mbongo akei asali kwa kokundwa moke ye adu aye atiki yango wana yo oyebi makambo esaka na assemblée nationale oyebi ndenge esalaka soki moto aye abi olingi kokundola boyengebela misolo ya ministre songolo lokola obi olingi osala enquête moko na ministère neti na ministre epai ya ministre de finance bato ya bureau d'étude ya assemblée nationale badwi yango babengi ministre babi bato moko baya kokundola kuna ndenge kosalela misolo ye sika bengi bato wana bayokani bapesi mbongo eloko wana ekoti na bureau d'étude evandi libela ekoti pa baexpert evandi libela ekobimaka te assemblée nationale ekoboma mboka mais ekochange baza plus de 500 kuna baza kokanga te ekobongwana na bakongomani baye bakopona bato sika mboka ekomi kofungama mokonzi ya mboka akobundisa kanyaka na mapono mekoya bato bayeba kopona batindami ya solo assemblée nationale ya kokufa basaka eloko te cop oki ngai nayebi nde bakosiki yanga basiki yanga batika ngai kuna ils sont en train de tuer mon pays mais lolengo moko yango moi tokobundisa gentil ngobia na Godin Mpoye kuna lolenge moko bongo biso tokeseni na bango biso moko biso so ndenge moko yango moni mo alingomba na biso na assemblée provinciale na baninga IDPS bango baso te bamoso IDPS bali na biso te motobo bali na biso Peter Kazadi mama Masengu Jerry Dikala Sami Kalonji boponami ya makala mama Thérèse Masengu kulutu na ngai Jacob baoto ali na bango na kati etumba bango wana obakisi na bandeko mosulu kwa magwa kabemba efe ba ya mudila yango moyi toko bunda wana na assemblée provinciale kisasa soki te pona kolanda ndenge toali lolenge moko na assemblée nationale bato bakoloba kaka te assemblée provinciale te bongo assemblée nationale sakani ils font quoi basaka mosali tala ndenge mbongo ekobunga ta biloko nani akokobimisa IGF biso kutu tokozwa ata basango ya makambo ya mabe ya mbongo tokomemela ata na IGF bango kuna mwe bango bamemeli ye eloko makambo nyonso IGF oyo abimisio assemblée nationale ezalaki mpo bakende kokundola yango balaka wapi eyali mawa mingi bakongomani bayeba kopona eloko ekoboma mboka bakongomani mpe bango moko bakoboma mboka bakongomani bakosepela eloko ya liboso mpo mona te moto wana kokosa bino papa social soko omoni moto ayeli bino biloko baponaka moto te mpo ayeli bino biloko bapapa social bato ya liboso ya kolongola bango wana oyo bakoyela yo loso yango yo kongo ekobonga te mpe so mosolo oliaka yo osepelaka so bato bana na campagne baye bapesi yo loso ye bongo lobi okoliani ntango mwana akobela nsima ya lobi okoliani bato ya liboso ya kolongola ya kopona te bapapa social ya kolongola te baya na bino ya makanisi na bango bana nango mpona kotonga mboka te loso ya lokuta mwa soso lipapu ya lokuta ya kolesa bato banso botunani nano ye oyo tosepelaka yoka bakongomani bango moko bangabi bango baso te tosepelaka na ye mpo ye alombaka yo kosepela moto mpo akabelaka yo olingi te mboka ebonga yosala mosala yo olingi bakabelaka abando okabela yo mikolo nyonso ndeko na ngai akokabelaka yo mikolo nyonso okomonaka ye mikolo nyonso mba mosusu ntongo mwana kobela okomi kobenga ye boya koyamba yosu na nzela ya tshombo te bongeli nanu kobongola makanisi ya bakongomani bapapa social bato mosusu balia banda batindi biso na assemblée provinciale na assemblée banda botinda ye ata eloko ya moke alobaka te ata mwa mokanda ya moke contrôle asalaka te ntango akosisa soki ayebotuna yo osala mosali lakisa biso mosala asala osala kuna lakisa biso koba monoko te yaka na lokasa lakisa osalaki nini seki bakongomani bango bafungwa miso mpo bakongomani bango kaka mosala bango koba songolo bundela biso mokeba ebundela biso soko bino bokopona mabe nsima bobelela mokeba bundela bino so toali mibale misato kaka tokobundela bino boni soko boponi malamu tokobundela bino te tokosala mosala mpona kobongisa mboka yango wana eloko esengeli koteya bakongomani ekota bango na moto na mboka oyo komona moto omoni alati kitoko sumisi ta motuka kitoko malasi ekolumba solo atoka kuna okokango bakobenge grand prêtre
babi grand prêtre otuni bato grand prêtre asakani babi a frapper bato ba okumisa moto a frapper ba okumisa ye ba yebi ta frapper azangwaka mosa asaka moyibi kokosa bato oyebi ba koteka lopo ale moto mbongo kasi bato ba okumisa ye balanga nzembo ba koyemba ye aye pe na libota kobala boye tala ndenge babokilo ba kolengela ye moyibi babengi ye frapper ana lokumu na Congo jiba koyemba ye wera koyemba ye kofi koyemba ye fali koyemba ye fera koyemba ye kasi ali frapper bakolakisa bana biso te tala bato lokumu boza lokwa bato oyo ta epai Congo ekomi bolanda bato oyo bana na biso boza lokwa bato tala epai Congo ekomi ali pasi tozonga wana mona mboka mais to sisa bakonga mbala moko bakonga aza kosenga a réintégrer Sénat azwa ibonga na te si ekosamba esu te mpo ye te avanda wazela akenda kosamba na malembe ye akimi bakokokanga ye libanda bakangi ye ekomi procédure ya flagrance bakangi ye na mbongo ebele bakomema ye su na Sénat te bakende tu na Sénat kokanga ye komema ye na pa bazuze mbala moko ekomi flagrance okingai akimaki ali mototo oyo ali komi pese pa bazuze akimaki bakangi ye kokanga okinde bakoya na mbamo pa bazuze komi procédure ya flagrance okinde voilà mon mboka tozalaki na bino mokolo wana ntango bozo kosala makambo ya vote ya pétition bino boinitiaki contre bureau ya Godé Poyi bato basignaki na minute ya suka babaluki bami retiré bato wana basi retiraki pour na nini et puis actuellement boza na procédure kenda kotuna bango sika tozali pa bazuze tokozala bazuze bakatalikambo tofunda kendo tuna bango mokolo tata mbaya cheli nzaka na eloko lobi na tongo alongoli kenda kotuna bango kasi onga na yebi misolo tambo yaki OK kanyaka tambo ka osakana te c'est que Godé Poyi mutu atambo saki to gentil nani mutu atambo sikanyaka moto azana mbongo akobimisa mbongo kuna yo yebi ete na yebite ngana za député provincial likamba koza motinda mite yo yebite kuna moto ana mbongo akoko misa mbongo yo yebiete mais so bo jatini ngobila ya wone oya ali na mbongo okinga yo yokite bato batangi na motu ya moto bato azwaki joko yoki yango te ngana yoka kite ngana yoka kite yango na yepo na zwa source pa na yopo bino nde ba initiative oya kobetisa ngali bako na lobi esekoki on le baisse au Kiboto limito yeba mon pepe ya ko renverser ba président ya ba assemblée provinciale et ça mon pepe a union te wane yali mon pepe te o kune ko sama ba assemblée provinciale musu wane talinga ite biso na assemblée provinciale ki sasa to ko temela mpoi pompoi moto ko batela Gentini na boyenge ne mabe ya misolo ya Kinshasa ye moko pe Godé Poyi ko kamba assemblée provinciale mabe to pesa ki bandakisa lokola ndako batongi wana o ezali na sima basali ya assemblée provinciale babite ndako wana yali 531 000 $ te nde Godé Poyi alobaki yali 140 000 $, ndakisa moko yango wana yango tolobi te esengeli kotia ye pembeni moto mosusu akamba assemblée provinciale mpo assemblée provinciale ekoma na makoki ya kozongisa Gentini Ngobila na nzela etumba na biso yango wana yali pete kasi namoni te na ndenge tosanganaki na lingomba ya union sake Gentini Ngobila se apandi biso oyoki ngai apandi biso ya kopanza totikali soko na bi mingi zomi to zomi na mibale oyoki ngai oyo totikali na union sake yango batie na assemblée provinciale ya Kinshasa union sake eyali majorité te etumba towana yango lelo yango wana mpe tokotika yango te tolaki bango yango tokotika yango te na nzelo bakomema Kinshasa tokotika kotika etumba wana te mwana mboka tala Gentini babi na tongi avenue de la paix na tuni babi avenue de la paix ezali financement ya banque mondiale bato mosusu babi te banque mondiale te ntango okei na esika bakotonga avenue de la paix bakomi babi financement trésor public yai gouvernement central tala esika moto akokamba bato akomi na lokuta akosa bato te ye moto akopesa mbongo na de la paix kuna bakomi trésor public bato mosusu bakoma ya financement banque mondiale ye akoleka na etando eka kobeta tolo nakotonga avenue de la paix elenge so akotonga akozwa mbongo na gouvernement central sika ye akosala mosani moto abongo nde moto akokokamba Kinshasa ata totikali zomi tokotika na etumba wana te mais bon aboutir te parce que vous êtes toujours minoritaire ya likambo te etumba ya likambo mayele ntango tozala bundisa Kabila bato bakobisa nini biso nini bino bokokoka Kabila
Kabila na mandoki aina mbongo lelo bokonja Kabila mwangani te panzani te yo monyango te. Moi namboka avant dernière question na ça que on a introduction wa moto moko landaka chaîne oya tuni na tuna yo été quelles sont les missions principales il y a à l'assemblée provinciale sinon pourquoi baza ko supprimer en côté soko moto wana tuninga motuna wana ko yanola te ali kongomani ya mabe nga ko yanola été. Il est supposé connaître les missions de l'Assemblée provinciale. Et comment il a été Mibeko. Les missions de l'Assemblée provinciale sont déterminées. Et Yébani. La carte Mibeko li kundi. Et Yébani. On a mon tour dans la Koyanolate. La Koyanolate. La Koyanolate a que l'auteur Mibeko Mboka. Voilà, dernière question. Mon amboka Mike Mukeba, élection Salamina à Cour constitutionnelle. Mon amboka Dieu donné Kalouba, Ibna Mabongo, nouveau président, il y a Cour constitutionnelle. André Mbata, mon ko yaba constitutionnaliste, et amboka Oyo, à Lobi, na Kati, émission, mon ko Lobi était procédure et élection est biaisé parce qu'il fallait que baser la nano na tirage au sort et ça les mapo et crédibiliser processus et élection mais baseli en côté to limito yeba mona mboka mbangu ba kendeli nango est-ce que ça na coïncidence na présence et à Dieu donné Kalouba lokola moko ya ba avocat il y a ministère public pendant procès à 100 jours yo na mituna penze o kamati kamona ku constitution blambi yango baloli te oko zongi sa na makali pa ba chamisa kamere wa matata mama o bendi singate longwe ku koshoko ko kangango kuna kamere na kingo na totangia wati mama papa moi mbebe yalaki to go yanga na yango te moi mbebe yalaki pour singa ete basa tirage au sort kasi na kokenda na makambo ya mapono lokola mwa ngonga ekotungisa biso so basi basali likambo eke tokenda kasi toyeba koyeba te o bosaki mbasi abozongela yango bongo te okinge ndenge basi basali wana tokenda kasi mbasi babazongela yango wana te okinge mpo esengelaki te basala nanu tirage au sort esalami te tokokoyanga yango te teyali mabe poso toyangani yango tokoyeba tolokuta kasi bazongela yango esu te okingai tosaki makambo ebele mpo na ntina te tozongisa Kabila nsima awa Kabila ya sa azongi nsima tozonga na alima tozala na alima eya malamu te mpo so tobandi lisusu kozongela bongo elingo bato tokei na nzela kobuka mibeko te suka kongo ekozonga nsima nakosepela nango te eza récompense ya mosala asalaki na kati ya procès ya 100 jours to eza kaka keno baelio ye lokola azalaka mayele nakoba te bafuti ye mpo na mayele na ye mpo na 100 jours te aka mayele mingi donc bafuti ye mpo na mayele na ye bafuti ye te bafuti ye te lokola moto ya mayele bapesi ye mosala oyo ayebi kosala nalobi na nzela tete ya lifuta lokola bapesi yo mbongo il mérite ce poste là c'est un brillant juriste brillant na baoyo soki otangi bana mayele na misala ya bato ya mibeko okotanga Kalouba akomi babuku minene na mboko yango na bite bafuti ye ngo batete bapesi ye litomba mpo ya mosala asalaki bandimi mayele na ye c'est ça on a reconnu son mérite yali ndenge olingo memanga te mpo yo ali matata oyo akobetisa libakwa awa ndenge oyoko memanga wana te bandimi mayele na ye ali mayele ye akokoka kosala mosala wana nde bapesi ye libonga wana tokomi na suka John Numbi banda akima mandat ya recherche ebimi mpona bazongisa ye awa non baidentifier finalement soki na Zimbabwe aza place nini mpona bayeba na kozonga mpona kosamba na makambo matali niwa ya Shebea et puis chauffeur ya Shebea oyo eza bongo baza na mona mboka na mokuse na habite koza porte parole na ye te awa asi akei te kotuna nga makambo na ye te ok nga na akozela bakangani ye bazongisa ye awa aya kosamba oyo etali soko akei soko wana etali ngai te ngai elikia na ngai eyali te batia ye maboko kokotisa ye na pepo komemela biso ye awa aya kosamba toyeba solo na liwa ya Shebea na ya Bazana te lelo tokokaka mpasi na motema nzoto ya Bazana emonana te
soki tokoki koyeba epai ya nzoto na ye eyali tokenda kotimola ata mikuwa tosala matanga na libota na ye elikya na ngai yango wana maloba ya suka mboka yo message ya koadresse na bato baza kolanda yo mpo toclôturer session oyo ya actualité te napesi bango kaka mbote totelema tobunda mpo te Congo ebongwana mbongwana yango ebandi lelo nayebi te mabe eyali bato bakozomela biso nayebi te pasi yali na bakongomani kasi bopesa elikya na mokonzi ya mboka bopesa biso elikya mpo tozwa makasi ya kosalela bino mosala ya kobongola Congo. Matondi mingi mwana mboka Mike Mukibai, je rappelle que aux abongo moko ya ba députés provinciaux élu à ville ya Kinshasa, membre ya Ensemble pour la République et à mwana mboka Moïse Katumbi. Merci également à vous tous qui nous avez suivis à travers